Héritage Etienne Tshisekedi wa Mulumba, chronique ya sika, lokasa ya sika tofungoli na mobu oyo 2021, oyo ndenge professeur José Adolphe Voto ayesaki biso, akaboli yango na 6 émissions. Pendant bakati ya ba émission wana, akobanda koexpliquer biso ba héritage Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Baposo nyonso mibale euti koleka, abandaki koexpliquer biso lokasa oyo ya sika tofungolaki na 2021. Alobelaki héritage idéologique, alobeli biso héritage symbolique. Lelo akolobela biso héritage mosusu. Mais avant tokɔta na émission oyo, tokotikela professeur au moins 5 minutes po asa arécapituler baémission oyo euti koleka, aexpliquer biso avant kokɔta na point oyo ya lelo ezali akolobela héritage politique. Surtout, il faut tokanga keno professeur akomi makambo oyo tout en commémorant e nini, mort ya Tshisekedi le père, oyo mwana lelo nde moto aza président ya République démocratique du Congo, Etienne Tshisekedi wa Mulumba, oyo atikaka biso depuis le 1er février 2017 na Bruxelles. Nakokanisa liwa ya motu wana, mpona kokanisa makambo motu oyo wana asalaki, bien qu'akomaki président de la République te, mais asalaki makambo ebele, même au-delà ya bafonction oyo ya kozala mokonzi ya mboka. Professeur José Adolphe Voto, mbote mingi. Mbote, mama Leticia. Totombeli yo boyei malamu na kati ya émission oyo, Lisolo ya Congo. Je pense que boza susu ya koprésenter te. Semaine euti koleka, oexpliquaki biso page ya sika tofungolaki, héritage ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Olobaki na, olobi déjà deux émissions plutôt koleka, olobeli biso bahéritage mibale, héritage idéologique na héritage symbolique. Napesi yo kaka 5 minutes mpo todéborder te. Omeka kokangisa, korappeler baoyo batalaki te, baoyo mpe bamakambo ya courant mpe eza mpasi na mboka, oyo akutaki émission na katikati, oyo abandaki émission mais asilisaki te, oyo aye akuti kaka na suka. Osala orécapituler tous les deux héritages wana Etienne Tshisekedi wa Mulumba, faut tokota héritage politique oyo eza sujet na biso ya émission ya lelo. Oui, c'est vrai, merci beaucoup. Ndenge olobi, tokomaki chronique oyo na cadre ya kocommémorer liwa ya Etienne Tshisekedi oyo akufaki na février 2017. Tokanisi ye mpona koloba que c'était un grand personnage na histoire politique na biso. Aza motu monene, asali makambo monene. Même soki akomi président te, ndenge olobi, mais mpo na ngai, Tshisekedi aleki même baprésident mingi ebele, parce que koévaluer moto eza nde ntango moto akei, ntango moto akufi. Nsima na ye, souvenir oyo bato bakozala na ye nde eza le plus important. Alors namonaki ke aza moto oyo amarqué histoire ya mboka na biso lokola bafe bakonzi ebele. Il fallait koréserver ye mpe honneur wana, korappeler histoire na ye mpe oyo atikela biso comme héritage. Nazalaki kolobaka héritage ya Tshisekedi, tokokolimiter yango na UDPS te. Bato mingi baotuna nga: "Me yo oza moto UDPS te, ndenge ozos'intéresser makambo ya Etienne Tshisekedi?" Naza scientifique, nazos'intéresser na histoire ya mboka na biso, mpe okobeta histoire ya mboka na biso, surtout makambo etali politique na démocratie, sans kobeta masolo ya Etienne Tshisekedi. Alors tolobaki ke Tshisekedi atikeli biso héritage ebele, toregrouper yango en trois essentiellement. Tolobi ke atikeli biso héritage d'ordre idéologique, donc makanisi, parce que na politique makambo ebele ezowuta d'abord na makanisi. Eloko bapoliticien batekelaka biso eza nde makanisi na bango. Héritage ya mibale eza héritage symbolique. Héritage symbolique eza na niveau communicationnel, na ndenge ya koloba na bato, kos'adresser na bato, comportement na ye, eloko nini atikeli biso. Et puis ya misato nde tobaki, tobandi série ya héritage politique. Na héritage idéologique, tobaki ke Tshisekedi azalaki na makanisi mingi mpona politique, mais force na ye ezalaki ke ayebaki korésumer bapensées na ye, contrairement ya bapoliticien mosusu ebele oyo makambo ebele ebele ebele. Omoi na politique, soki oyo makambo ebele, mais soki bato bazoyoka yo baza mpe na niveau likolo mingi te, makambo ozoloba ezoleka bango kaka na matoi. Mais ye acomprenaki eloko wana, azalaki conscient ke alingi amema bacongolais na démocratie, na politique, aéveille conscience na bango. Mais alaki docteur, alaki totangi mingi, mais alingaki te kokende na baphrase milai milai, badiscours ebele ebele. Ye de nature bazoloba mpe mingi te. Alors ayebaki korésumer bapensée na ye en quelques phrases, en quelques concepts oyo akotisi yango bato. Tolobi makambo ya baconcept lokola "le peuple d'abord", "le peuple d'abord". Donc "le peuple d'abord", mpo na ye, ezalaki vraiment un concept clé oyo amontaki yango mpe akotisi yango na motu ya bato, pour dire que nyonso oyo tozosala eza d'abord mpo na peuple, mpe nyonso oyo tozosala, esengeli tosala yango na peuple. Yango mono moi Tshisekedi alaki kozwa pouvoir, eza banzela ebele. Tobiki Mobutu azwaki pouvoir na mandoki, Mzee azwaki pouvoir na mandoki, mais ye adecidaki abunda sans mandoki, abunda na monoko, abunda na monoko. Alors mpo na ye, allié na ye ya makasi, armée na ye ezalaki peuple. Alors akotisaki bato wana, bato na bacongolais, bazaïrois à l'époque, likambo wana motu ke oyo tozosala, naosala ngo na bino mpe naosala ngo mpo na bino. Ya mibale, héritage ya monene oyo atikeli biso, oyo ekomi générique lelo, eza état de droit. État de droit, toyoka lelo état de droit, UDPS état de droit, gouvernement état de droit, eza likambo ya lelo te. Eza likambo oyo Etienne Tshisekedi abanda yango comme parti na UDPS eza na pouvoir. Yango moni yango nazoba eza héritage. Bazwi héritage wana, batia yango na mesa mpo basalisa yango na mosala. Donc état de droit wana, abandaki koloba yango, kozongela yango na badiscours, na baintervention na ye nyonso, kozongela yango, si bien que eleka, message wana eleka, ekota na mito ya bato. Na bandi oloba na émission, parce que omona ata mosusu moto azoloba makambo ya état de droit na balabala, ozomituna est ce que azocomprendre makambo azoloba. Mais motu ye eza ke bacongolais bacomprendre eloko wana. Donc wana eza deux grands héritages oyo Tshisekedi atikeli biso. Troisième grand héritage oyo Tshisekedi atikeli biso na bayeke eza stratégie na ye ya bitumba, eza résistance. Résistance nake Tshisekedi alakisi bato comment koloba non. Koloba non so makambo ezotambola malamu te, il faut ozala na courage ya koloba non. Parce que omoni biso tokoli ntango Mobutu, vraiment kobanga ya pouvoir. Mobutu alaki na autorité makasi, alaki na baservice ya sécurité, alaki na basoda. Donc mpo otala ye, olobela, ezalaki mpenza matata. Mais ye abotaki courage wana mpe akotisi yango na mito ya bacongolais ke eza badroit na bino, so makambo ezotambola bien te, boloba non. Alors vraiment eloko wana eréveillaki conscience ya bazaïrois ebele, ya bacongolais ebele. Ntango ya Mzee, eréveillaki conscience ya bato ebele, surtout baétudiant oyo bakomi kokɔta na politique. Vraiment message. Biso mpe kutuke babengaki ye mpe monsieur non. Nalobi ete babengaki monsieur non, notamment na jeune après amisa ya article moko na nkombo ya Tshisekedi, atiki yango na une monsieur non, pour dire que ye, mpo na ye, résistance. Omoni, ntango abimaka résistance, eza que Tshisekedi basollicitaki ye mpe mbala ebele epo azwa mandoki, comme ekomaki rythme na Afrique période wana. Soki okoma mokonzi, ozwi mandoki, okomi mokonzi. Ye aboyaki. Donc honnêteté vraiment intellectuel eza to reconnaître ke aboya kozwa mandoki, ezala ntango ya Mobutu, ezala ntango ya Mzee, ezala après Mzee, aboya kozwa mandoki. Adecidaki abunda na monoko tino makambo échange. Avant mpona nabosana te, oexplike so mpe ke concept oyo, concept oyo ya union sacrée ebandi nango na mwana te. Oui, ça c'est encore un autre héritage. Donc lelo omoni ntango Félix Tshisekedi a lancé union sacrée. Union sacrée eza lisolo ya lelo te, eza lisolo ya lelo te. Union sacrée eza français depuis Etienne Tshisekedi na baninga na ye. Ntango Tshisekedi bake na conférence nationale, ntango amonaki ke soki akei mpo nde bandi okende wana mpo esuka na bavote, omoni vote ezalaka un homme une voix, amonaki ke soki aza ye moko ube UDPS etikali yango moko, bakozala minoritaire. Alors basalaki baalliance, coalition na baparti mosusu oyo bayebaki ke baza baparti oyo baza acquis au changement. Le changement, terme mosusu ya Tshisekedi yango, le changement. Alors basalaki oyo babengaki yango à l'époque USOR, hein, Union sacrée. euh, de l'opposition radicale. Opposition radicale, c'est-à-dire UDPS ayebaki ke aza opposition radicale, donc négociation eza te, radicale non. Alors baye kofungola, bakotisi baallié, babengi yango sikoyo USORAL, Union sacrée de l'opposition radicale et allié. Baallié wana ezalaki baparti politique mosusu, mais mingimingi société civile. E wana société civile eye makasi, bagrande figure ya société civile à l'époque lokola badocteur Sonji na bamaître Kinkela, na baparti mosusu à l'époque, baparti lokola baparti ya Olenga Koi, Olenga Koi. Fonus. Fonus plutôt. Voilà. Fonus wana yango ba Bandikala. Force de l'opposition de l'Union sacrée. Ozoyoka, Fonus wana, US wana eza Union sacrée. Bon, lisolo ebandi lelo te. Ero bazobenga ye l'enfant terrible de l'opposition, Olenga Koi. Alaki jeune, alaki très jeune, akoti na politique, alandi Tshisekedi, mais ye aboyaki kokɔta na UDPS. Abi Tshisekedi aza leader na ngai, mais ngai na libanda. Asali parti na ye. Asali parti na ye, Fonus, Force novatrice. Force novatrice de l'Union sacrée. Iswa eza Union sacrée. Donc ozomona ke ye mpenza aza le bienvenu na Union sacrée. Oui, wana mpenza. Ezalaka continuité oyo. Ntango tokobeta masolo ya bana Tshisekedi, tokobeta masolo ya Olenga Koi. Alaki terrible, Olenga Koi wana. Alembi, Olenga Koi wana azosukuma Mobutu na niveau moko. Anecdote moko, bakei na bakei, Mobutu président azoba négociation mpe bando ozala, azoyamba bato opposition. So bakongo, Mobutu azalaka alaki au-delà makambo na ye, azalaki boboto mingi. Soki mpe Mobutu, il faut lia, il faut mela. Sikoyo bakei kuna, baopposant, il faut balia, bamela. Soki bato bakoma, Mobutu tofingaka ye na télévision, awa toye awa tokosuka boni? Donc bayebaki ke awa bato bakufa na poison. Sikoyo soki oboyi kolia, orevese. Soki batie babiloko, batiango na baplateau, baotambwisa. Soki balinga koya, alobi: "Nga so nalie place mosusu, nakolia putulu." Olinga koya, apusani, apusani kaka plateau ya Mobutu, abandi kopioche na kati. Mobutu atali ye, acomprendre. Donc azalaki matata, matata. Donc eza bato oyo, soki toza bamama démocratie lelo, faut toza mpe reconnaissant na bango. Babundaka mingi, bamosusu bakufi, bamosusu baza déstabilisé na bafoyer na bango, mpo tokóma na résultat oyo toza yango lelo. Merci beaucoup, professeur. Obanda kosekisa biso na émission ebandeli boye te. Oyo so totali émission elesi oleka, toseki mingi. Lelo tokolobela héritage mosusu, héritage politique. Avant tobanda émission, le professeur nous a alobeli biso émission. Je vous dis vraiment, eza tellement enrichissant. Étape oyo tozolinga tokota yango wana, koloba comme d'habitude, bloc note na oyo ezala pembeni, stylo, téléphone. Après oyeba korelever bapoint oyo yo comprendre te ndenge, comme d'habitude, otindi message ou soit obengi. Le mieux ezali kotinda message, opose question na yo, opesi bapréoccupation na yo, opesi makambo nyonso olingi mpo to etikala na makomi. C'est mieux d'écrire que kobenga. Lelo professeur azolobela héritage politique, héritage politique ya Tshisekedi wa Mulumba. Alors, na héritage politique ya Tshisekedi, tobelaki héritage idéologique, symbolique. Na héritage politique, tos'attarder to mingi na mosala ya formation oyo Tshisekedi apesi bahomme politique congolais. Tshisekedi azalaki toute une école politique. Donc ekomaki soki jeune abimi na université, alingi asala politique, ayebi soit alanda nzela ya Mobutu. Ezalaki na bajeune balanda nzela ya Mobutu à l'époque, ezalaka bakanga, bakanga bongo bajeune oyo bazali mayele mingi, tout ça, balaki ebele, balandi Mobutu. Babanza Mukalai, c'était de jeune mayele makasi, banini bango Mobutu. Mais mingi baponaki kolanda nzela ya opposition. Alors bakɔtaki na nzela ya Tshisekedi. Au fait, nalobaka ke lelo oyo, na mokolo ya lelo, na espace politique na biso, so balobi, soki par absurde, soki mbonge moko elobi ou bien loi moko elobi ke bana nyonso ya politique ya Tshisekedi balongwa na politique, presque la moitié ya bapoliticien na biso baolongwa. Donc aforma bato ebele. Yango tolingaki tos'attarder mpona kotala mpe comment bato, comment Tshisekedi a fonctionné comme une école de la politique. Na héritage wana, tobeti masolo ya ba 13 parlementaires, c'est-à-dire bacompagnon ya Tshisekedi, baninga na ye babanda mosala. Tobeti masolo ya bana ya Tshisekedi, nabengi bango des enfants légitimes, donc bana ya ndako, bana UDPS oyo Tshisekedi aforma. Tobeti masolo ya bana oyo nalobi les enfants égarés, eza bana oyo Tshisekedi aforma mais batikala te, batomboka, bakenda na bango, bakenda nzela na bango. Mais ata bakei, mais tu vois que baza kaka na symbole, baza kaka na cachet ya Tshisekedi. Tobeti mpe lisolo ya les enfants adoptifs, c'est-à-dire bana oyo Tshisekedi aboti ye moko te, mais adopta bango mpe bakóma neti bana na ye. Lelo kolobela biso kaka les 13 parlementaires. Lelo olingi abeta lisolo ya ba 13 parlementaires. Eza étape monene ya histoire politique, ya histoire ya démocratie na biso. Il faut qu'on rappelle que Mobutu na Tshisekedi babandaki mosala ensemble. Mobutu alaki mwa liboso, alaki soda, chef d'état-major ya armée ya Congo. Lumumba anomaki ye. Alors déjà depuis kala, babelge na baaméricain baidentifiaki Mobutu. Comme bazalaki na confiance na Lumumba mingi te, bando oluka moyen ya kofaire partie Lumumba e balukaki pièce ya échange na bango, elaki Mobutu. Mais déjà na 60, Mobutu alaki mwana moke mingi, je crois il avait à peine 30 ans, mpe alaki na expérience nano mpenza te, parce que abandi kogérer kaka na 60 wana. Alors basali que Lumumba il faut akende, mais Mobutu ka mutu aza na capacité ya koexécuter plan wana, parce que ye mutu aza soldat. Mobutu ayi kosala nini, coup d'état na liboso na 60. Lumumba na Kasavubu bazobunda, oyo arévoquer, oyo arévoquer moninga. Mobutu aye koneutraliser bango. Alors aye kosala gouvernement moko, babengaki yango gouvernement de commissaires généraux, commissaires généraux, mpo na mwa transition moko boye. Sikoyo lokola bacadre bazali mingi te, akende oluka sikoyo bauniversitaire. E wana Tshisekedi alaki vers la fin de ses études. Yango wana Tshisekedi ayaki na politique dans ce cadre là. Mobutu abengaki ye, anommé ye vice ministre à l'époque, ministre ya justice. Ministre elaki Marcel Lihau. Sikoyo Tshisekedi alaki adjoint ya Marcel Lihau. Alors batamboli ndenge wana. Mobutu, Tshisekedi basali mingi na Mobutu. Tshisekedi parmi l'un des idéologues oyo basalaki na Mobutu, baye koformer. Ntango Mobutu aye kosala coup d'état ya mibale na 65, batravaille so na Tshisekedi, baye kosala MPR, projet ya MPR. Alors Tshisekedi azolobaka na projet basalaki ya MPR, ezalaki te ke MPR ekóma parti unique to parti état. Il fallaki ezala parti ya liboso, mais baparti mosusu efale eya. Ntango batamboli de 67 ti 1980, baye kose rendre compte que makambo oyo tobandelaki yango, yango tozokende te, parce que Mobutu afermi pouvoir na ye, akomaki pratiquement un dictateur, mpe MPR ekomaki kokende parti état. Alors bango sikoyo, à l'époque Tshisekedi azalaki député, baye kotelema 13 parlementaires, 13 députés à l'époque, babenga bacommissaire d'état, commissaire du peuple. Baye kosangana, badécider bakomela Mobutu mokanda mpona koyebisa eke makambo oyo ozosala eza nzela oyo toponaki te. Makambo oyo okomela président mokanda eza ebandi lelo te. Oyo ba G7 babili bakomeli Kabila, ebanda kala. Sikoyo baparlementaire 13 balaki baparlementaire d'origine ebele, bamosusu na Équateur, bamosusu na Bandundu, balaki 13. Bao bandimi, bayokani, basigner, bakomi lettre wana, pétition epai ya Mobutu mpona kodénoncer makambo nyonso oyo Mobutu aosala, mpe baproclamer ke mpo na biso, banda lelo, il faut tokende na multipartisme et puis tocréer parti na biso, komona yango UDPS. Ekopesa mobulu, certainement ke Mobutu mpe alaki matata. Babandi babengani bango, bandi kopekisa bango réunion na bango, bapekisa yango. Mais bango balaki kaka motu makasi, basigner, babi ata fimbo ata nini, biso tokoteni meeting na biso, tokofonctionner comme parti état, parti politique. Alors parti wana ebandi kofonctionner mpo na Mobutu dans l'illégalité, parce que bali na mokanda moko te. Obi ke mpo parti fonctionner mpo mokanda, l'état apesa bino mikanda, tout ça. Bango bazwa mikanda wana te, mais badécider ka bafonctionner. Donc sikoyo séparation na Mobutu ebandi wana. Babandi mosala na bango. Baoyo nyonso bazalaki frustré na régime Mobutu, bandimaki bango, babandi kolanda bango, bajeune bandi kolanda bango, bato ebele mpe bandi kolanda bango, mais bazala kofonctionne kaka dans l'illégalité, officiellement dans l'illégalité. Alors na 13 wana, minei bayaki kobimisa motu. Omoni, 13 leader eza mwa mpasi koloba ke ntango babandi, Tshisekedi alaki leader te. Tshisekedi alaki leader ya UDPS te. UDPS mpe eza création ya Tshisekedi ye moko te. Soki lelo Tshisekedi akomi koincarne UDPS, elaki nzela molai yango tokobeta masolo. Donc na 13 wana, omoni, bacharisme ekokanaka te. Minei baye, ils sont sortis du lot. Yalaki Marcel Lihau. Soki ke tokokende na genèse, moto alaki mpenza na charisme makasi yalaki Marcel Lihau. Mais comme bazalaki na esprit te ke moko azala liboso, mosusu azala nsima, banokende bango nyonso. Bazalaki 13. Na 13, minei babimi na liboso: Marcel Lihau, na mibale Kibasa Maliba. Na ere wana, so otali na thème ya charisme, ezalaki na bakolo bango ndenge wana. Na nsima Etienne Tshisekedi et puis Mbwakiel. Donc bango sikoyo minei bakomaki neti nano baleader na projet wana, na mouvement wana na ba 13 parlementaire. Baévolue. Wana eza na nkombo te to ezwi nkombo? Ezwi nkombo ya UDPS, ezwi nkombo ya UDPS, mais baosala makambo nyonso en collège, baosala makambo nyonso en collège. Moi, lokola ezalaki idée ya sika, il fallait basala makambo différent na Mobutu. Mobutu ye moto ya mokonzi na MPR eza Mobutu. Mpo ozala président de la République, ozala d'abord président ya MPR. Donc Mobutu aza likolo, au-dessus de la mêlée. Moto akopusa pembeni na bino, tout boza na se. Alors bango, il fallait basala eloko oyo eza ekeseni na oyo wana. Donc baye babi awa leader ya moko aza te, biso tout 13 tozali. Mais lokola mosala mosusu, il faut sala yango, on peut pas raisonner en 13. Minei oyo bazalaki mpe na charisme makasi babimi. Mais sikoyo na minei oyo bandosala mosala, makambo tout ensemble, réunion ensemble, soki badécision babimi bango nyonso, déclaration bango nyonso quatre babimi. Donc et puis ça a bien fonctionné, ça a bien fonctionné jusqu'à ce que omoni na circonstance wana, Mobutu lokola yebi ke baza bakomi danger mpona pouvoir na ye, abandi kotravaille bango, abandi kotravaille bango jusqu'à de 82 ti kokóma na ba 90 place, ntango oyo mouvement ya démocratie, Mobutu azalaki obligé à autoriser sikoyo baparti politique fonctionner. En même temps, c'est comme si ce qu'il a donné par la main droite, il voulait récupérer par la main gauche. Donc a autoriser démocratie, mais abandi sikoyo kotravailler UDPS mpo apanza yango. Na groupe wana, nabai ke Marcel Lihau alaki na charisme makasi. Mpo na nini? D'abord alaki ye, bon, c'est vrai que Tshisekedi alaki docteur na Lovanium, mais Lihau alaki docteur ya Louvain. Lihau atangaki na poto, asali classe très jeune, azalaki docteur déjà avant 30 ans. Comment déjà? Aba 27 ans azali déjà docteur, mpe azalaki professeur d'université. Déjà? Déjà avant 30 ans. Ntango asili classe, azongi professeur na Lovanium. Français wapi, français koleka mondele, grave. Donc alaki na charisme makasi, donc mayele makasi. Alors baévolue ndenge wana, mais Mobutu abandi sikoyo kotravaille bango, kotravaille bango. Je me rappelle, période moko boye, nabaki Lihau aza mongala, aza moto abumba na tempérament yaki mongala. Donc azoloba, azosilika, azokanga elongi. Donc alors babandi kotravaille bango, batravaille nano Lihau. Bakomoni Mobutu alei mongala, mais comment yo okoki kobundisa ndeko na yo, tout ça boye na boye? Moni oyi Kongo na biso oyo, bato bato bali kokota makambo ya sese mingi, bandi kokota makambo ya sese, yo ozolanda baluba, tout ça boye na boye. Alors discours wana ebandi koporter fruit, ebandi koporter fruit jusqu'à ce que un jour Lihau acraqué, acraqué, akeba Mobutu te. Mais à un moment, ye na Tshisekedi bazoyoka biso te. C'est vrai que ntango baokende wana, Tshisekedi, force na ezali ke alaki constant, aza constant. Mpe malgré bitumba, malgré ba torture, malgré kofinga, atikalaka kaka calme, aninganaka te, azaka na position na ye wana. Alors esali ke au fur et à mesure que bazo avancer, comme azoningana te, akomi soki koincarne UDPS. Batravaille Lihau, je me rappelle réunion moko il fallait basala ye wana, ekomi na ba 91, Lihau abimi na réunion, asali déclaration, alobi: "Nga nake na réunion." Abandi oloba lingala: "Nake na réunion, nakomi kuna, nakuti babandi kosala bacoterie na bango." Donc bacoterie ezomona français na balingala, bacoterie, la coterie na bango. Donc voilà, déjà tobandi omona ke makambo ebandi kobeba. Donc yango wana déjà pari gagné mpona multipartisme. Oui, multipartisme déjà c'est wana esi balongi. Basi balongi multipartisme, mais sikoyo moni kolonga eza eloko mosusu, mais koexécute mpe eza eloko mosusu. Balongi bitumba, Mobutu asigné mokanda, alobi discours 24 avril ke multipartisme ekoti, mais sikoyo kosalela multipartisme bango, sikoyo atie bango bapiège. Donc Lihau sikoyo akomi kobendana, mais eloko ya Lihau asali bien, akepa Mobutu te, abendani na ye, azalaki su chaud te. Je crois que alongaki poto, tout ça, n'était plus vraiment na scène politique active. Moto mosusu oyo aye kobendana de l'équipe ayaki Frédéric Kibasa Maliba. Frédéric Kibasa Maliba alaki katangais, sang chaud mpe lisusu lokola Lihau, sang chaud makasi. Donc Frédéric so azoloba siliki. Donc alaki ngambe, un ancien boxeur, donc alaki matata mpenza, matata. Alors Mobutu abande alaki na méthode mibale. Donc intimidation d'une part, aza kointimide bino, aza kopetisa bino fimbo, aza kokanga bino, aza kotraquer bino, mais d'autre part aza kotanga bino maboko. Donc soki olingi basala oyo mpe, yaka tokama ya sala. Alors Frédéric Kibasa Maliba asubisaki mpe biloko wana. Je crois que il a même perdu son enfant na bitumba wana. Bakende kobwaka, si ma mémoire est bonne, bakende kobwaka grenade na bureau ya UDPS na Limete et je crois moi, en tout cas un de proche na ye akufa na eloko wana. Mais Mobutu a travaillé, a travaillé, a travaillé. Mobutu ali makasi na kotravaille baopposant mpo abalusi yango. Puis finalement Kibasa andimi kokɔta na gouvernement ya Mobutu. Comme na gouvernement, je crois il était ministre ya sport, je crois. Donc soki alumba, soki stade Kibasa Maliba, eza basouvenir ya époque wana. Donc ozomona ke groupe wana ya 4 ebandi kopanza na mutu. Mutu mpenza asafishaki mingi ntango Mobutu ezalaki Mbwakiem. Mbwakiem, je pense pas kasafishaki Mobutu, mais Mbwakiem azali moto ya Bandundu, alaki na tempérament très très chaud te, alaki un leader makasi oyo ayedaki mingi na bitumba wana. Et puis ya minei, Etienne Tshisekedi. Wakem akendaki na Mobutu? Non. Ye akendaki te? Akendaki te. Atiki na ye politique? Atiki politique te, mais azalaki susu makapo ntango tokende wana. Tshisekedi azomata ntango bato bazobendana wana, ntango bato, au point que Kibasa na Tshisekedi mpe, après Lihau, Kibasa, Tshisekedi bazokana esu bien te. Sikoyo Kibasa adécide asala mpe oyo aye UDPS. Omoni lokola ndenge toza lelo oyo, o FCC bis ou bien o parti oyo ekemba Kabila, parti oyo ekemba Tshisekedi, comme mibale. Donc UDPS moko. Amemi nkombo UDPS. UDPS parce que kombo na biso, abi biso to bacocréateur ya UDPS. Mutu moko aza kolo UDPS ezalaki, biso to bakolo UDPS. Donc ntango andimi soki okende kotravaille na Mobutu, akepe na UDPS. Amemi ndambo ya UDPS. Ketene ya UDPS, mais tondimi pour des raisons stratégiques, ndenge aexpliqué ke tondimi quand même mpo toa na transition, totravaille na Mobutu en attendant. Tshisekedi abi niati ngai Mobutu tokotravaille te. Tshisekedi atikali na UDPS na ye. Lisolo UDPS ezaka likambo neti likambo ya Wenge, ezaka neti likambo ya Wenge lo bapanzani. Atikala moninga nkombo. Aza te, biso sokelo bawenge. Donc Tshisekedi atikali neti maison mère, bamosusu bakei na ba UDPS. Donc ye lokola azalaki inamovible, plus temps ezoleka, plus bato baoreconnaître ke te, UDPS ya solosolo mpena nde yango. Kibasa mpe akei, mais alaki su na carri na notoriété lokola Tshisekedi te, parce que ntango okei, mpona opinion eza neti oza su mpenza mpenza te. Ake mpe asali eloko na ye. Donc Tshisekedi finalement, Mbwakien azalaki su mpe na notoriété ndenge bazalaki bango 4 te. Finalement Tshisekedi abimi lokola gardien du temple, abimi lokola kolo UDPS, non seulement kolo UDPS mais kolo opposition. Donc ekomaki mpo babenga yo opposant, il faut ke na limete. Professeur, na kati oyo te, baisi tozoke na 5 minutes nono, tozoke ba 3 minutes déjà. Bazalaki 13. Tokontinue lisolo ata da émission ya nsima. Bazalaki 13, 4 babimisi mitu. Ntango 4 wana babimisaki mitu, bapanzali, bamisusu batikalaki. Bazali, batikalaki. Même nakanisi ke na ba 13 parlementaire wana, mosusu bazali, moko auti okufa kala mingi te. Bazali baya ebele. Je crois que un jour tokotala nkombo na bango. Bapanza nzila, bazali bato ebele, baparlementaire ebele. Bango ntango baoyo 4 wana bazopanzela panzela, bango batikali kaka na Tshisekedi. Mingi, mingi vraiment. Question eza important, c'est que mingi batikali na Tshisekedi mpe bareconnaître sikoyo autorité na ye. Ya Tshisekedi. Ya Tshisekedi. En tout cas mingi batikalaki na Tshisekedi. Baoyo bakendeki eza bagrand leader wana o misato wana, sala mibale ya mosusu batikalaki implicitement, sans ke baloba ye mokanda eza te, balobi mpe te, mais bareconnaître ka te ye akomi leader, akomi leader na ndenge na akomi leader mpe ti lelo, ti Tshisekedi akufi, mingi batikalaki kaka na Tshisekedi. Professeur, na moi oyo tosuki awa. C'est tellement bon, tokoki kocontinue, mais ngonga eza ngonga, eza TV na régie baseki basi. Disons déjà 2 minutes, une minute et ceci. Merci. Tokocontinue poso oyo oza koya, tokolobela parcours bana, makambo nyonso etikali kolobela yango. Nous allons pas évoquer ça maintenant mpona pour garder ntango bokolanda yango, ezala epesa bino elengiki avant toloba siko oyo. Merci beaucoup, professeur. Je pense que na kolanda nyonso oyo, Tshisekedi azalaki, je dirais, phénomène. Azalaki vraiment phénomène. Et je pense que si tout va bien, on va essayer d'en parler dans l'équipe technique. Si tout va bien, ceux qui vont autoriser et ceux qui professeur akozala un peu libre, il serait mieux ya kosala émission oyo le 1er février, koluka ata kodélocaliser ata plateau, si tout va bien, ata na 10e rue epai ya Tshisekedi oyo ezali, moi je dirais que ezali temple moko motu nyonso ayaka kopuiser quelque chose de Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Merci beaucoup, professeur. Merci à toute l'équipe technique. Émission esili. Je pense que tozozela ba bacommentaire na bino, baquestion, baproposition, tout ce que vous voulez. Tozozela yango mpe tokomemela professeur comme d'habitude. Au revoir et bon dimanche chez vous.